boza ebele baye bozolanda biso esengo ezali pamba te tozokota na mbula ya sika selo bafiti bato bazosala okota na esengo plus okosepela te kaka okoti na mbula ya sika mais sans Jésus kota na mbula ya sika na Jésus eza esengo makasi kozala na Jésus elingi koloba te ke olamuki na ntongo naza na Jésus o Nzambe asali nalamuki na ntongo naza na Jésus po ntongo ya Jésus eza ntongo na bino te ntongo ya Jésus eza ya bino te ntongo ya Jésus eza par rapport na mukanda ya Job. So toki na mukanda ya Job 38 verset 12 elobi boye: depuis que tu existais, as-tu commandé au matin? Depuis que tu existais, tongo yo so commandé yango. Depuis que tu existes, as-tu commandé au matin? As-tu montré sa place à l'aurore? Moni tongo wana il faut pas commander kango. O commander tongo bi tongo elo na lingi otana. Otane la côté à est. Otane la côté à sud. Otane la côté à ouest. Otane la côté à nord. O changer yango façon ya kotongo kotana. Ah sabe. Sunga bato bazoyoka makambo yango na osenga na bino bozwa ba bible na bino bosabone pe na chaîne na biso bosabone poso bosabone ekozala malamu mingi po soki lelo bato bazoyeba makambo ya Nzambe te eza par rapport a koyeba kotelemisa tongo te koyeba kolakisa tongo esika esengeli ezala. Oh, ce qui est là, pour la question tongo place ezali, yoka makambo ezoloma na Psaume 30 verset 6. Car sa colère dure en un instant, mais sa grâce toute la vie. Les soirs arrivent les pleurs et les matins l'allégresse. So la kisi tongo esika ezali, soki soir ye mawaye. Mais ce qui tongo etani mbala moko esengo ye. Moi ba tongo il faut ko pesa kango esika po epesa esengo. Tongo ya Nzambe epesa ka esengo. Epesa ka joie. So ko mina tongo ya Nzambe faut oza mto esengo. Ngomoni so ko mto azolo ba. Telo Nzambe la musinga na tongo. Est-ce que ça esengo? Umo mto azana alamuki na tongo. Azoli lalela. Nzambe na olia nini na olata nini na osuka wapi ngai na bana na ngai yo mutu oza na tongo banda kolela lela oro tongo nyonso ezalaka na esengo pokwa nde ezalaka kolela. Car sa colère dure un instant mais sa grâce toute la vie. Les soirs arrivent les pleurs. Bato balelaka na pokwa balelaka na tongo te. So moi mutu azolela na tongo aosa matanga na tongo azokelela kolela kobondela Nzambe na tongo azolela lela ampagano ebi Nzambe te na tongo balela te. So ngolela lela eza na soir to na nuit na butu wana lela me ba tongo na biso ya lelo mutu azolala aolamuka na tongo abani mama kinganja kufie atiki biso nani abiso ke na tongo ezalaka na mawa tanga Psaume 30 verset 6 mawa ezalaka na tongo te. So yo ozolela kinganja kufie ozolela na tongo pwani osko tango yo olobaki olamuki na tongo ezalaka tongo nini? Nzambe tango azotala azomona tongo nini oya yo to ya ye yango wana ezosenga na biso toluka Nzambe po toyeba kokomande na tongo topesa esika na ye epi soire aza na ta na ye aza na esika na ye. Genèse
3, verset 8. Genèse 3, verset 8. Alors ils attendirent la voix de l'Éternel Dieu qui parcourut les jardins vers le soir. Mutu asa bebisi na Nzambe. Azisu na kati ya jour te, azisu na kati ya lumière te, abebisi na Nzambe. Alie mbumo bapekisaki. Mbala moko akoti na soir. Azoka siko mungongo ya Nzambe ezobelela na soir. Puisque azisu liboso ya Nzambe, aza krete asi abuki mibeko. Batu nyonso babuka mibeko bazala na soir. Mutu aza na mibeko, azolandela mibeko, azalaka na tongo. Mais mutu asa buki mibeko azalaka na soir yango moni kolele yaka. Mais omona awa mutu na tongo azolela lela. Or soir nde sengeli mutu alela po wana nde kanda ya Nzambe, colère ya Nzambe ya. Toto tanga na Psaume 30 verset 6. Siko awa pe tango mutu abuki mibeko abandi koka mongongo ya Nzambe na soir. Alors il attendit la voix de l'Éternel Dieu qui parcourait les jardins vers le soir. Et l'homme et sa femme se cacha loin de la face de l'Éternel Dieu, au milieu des arbres du jardin. Au moins, tant que mutu a commis na soir, a commis na possibilité à kobombana. Pour ceux qui zaki na tongo kobombana, pour ceux qui ata bombani ba omona e pop tongo ezali. Mais tant que mutu azo bombana devant Nzambe, c'est-à-dire déjà soir ye ba poko wana ba 19h, ba 20h Nzamba omona isu bien te. Et Nzamba komi koluka ye. Soki mutu aza na tongo balukaka ete, mais soki akomi na soir bakomi koluka ye po aza na possibilité akende kobombana na nsima ya banzete. Yango amona omoni lelo bato ebele lelo baza na soir, soki olingi omona ye kokende koluka ye na église te, kokende koluka ye na synagogue te, koluka ye na mosquée te, keluka ye kaka na nsima ya nzete okuta ya bombani kuna. Batu nyonso babombani na nsima ya nzete bazalaka na soir. Po nzete soki ezali kotelema ebimisaka matiti nango epesaka mwa ombrage. Siko bato balinga bafanda na se ya nzete wana po ombrage wana ebomba bango na matiti. Yango moni Nzambe afandi alobi na mukanda ya Matthieu 15 verset 13 alobi boye. Tellement amoni ke bato ebele basi bakomi na soir baobombana na banzete alobi boye na 13e verset. Abi il répondit, toute plante que n'a pas planté mon Père céleste sera déracinée. Abi banzete nyonso tata alonaki yango te bakolongola ngo balongola ngo na misisa na misisa. Pourquoi? Puisque nzete ezo permettre bato bakende ko bombana kana babombana Nzambe na se ya banzete na basoir. Bazo bomba na pani kanda ya Nzambe ndenge Nzambe alobi na basware wana kanda na ye yaka bato bazo bomba na ye na se ya banzete pona nini bazo ba ombrage wana Eiffel Carmé bango bamona ke baza bien. Or basi bakomi na soir esika nini tongo ezate, esika nini esengo ezate, bakomi siko na taya ba plaire na ba gémissement. Or na plaire na ba gémissement eloko esala ke bato bakota na kati ya plaire po ete tongo ezali susu te. Tosi tokomi ka na soir na ba nuit. Bato bakomi kotambola toujours na soir na nuit, na soir na nuit. Job 24 verset 13. Job 24 13e verset. Tanga Bible na yo 13 le Bible. D'autres sont ennemis de la lumière. D'autres sont ennemis de la lumière. Puisque na tongo lumière ezalaka. Mais batu mususu baza ba ennemi ya lumière. Bango balinga lumière te. Balinga tongo etana te. D'autres sont ennemis de la lumière. Ils ne connaissent pas les voies. Ils ne connaissent pas les voies. Bayebi nzela ngo te. Ils ne pratiquent pas les sentiers. Même ata ba moni nzela ngo. Moye batambola na nzela wana ezate. L'assassin se lève au point du jour, tue les pauvres et l'indigent. Et il dérobe pendant la nuit. Il dérobe pendant la nuit. Bango musala ko bulungisa bato kaka na nini na butu. Soka butu eye babandi ko bulungisa bato. L'œil
de l'adultère, et puis le crépuscule, personne ne me verra, dit-il, et il met un voile sur sa figure. Baliso na bango basi bazipiki babi mutu akomona ngai te bami zipiki lokwa bamizima nde bazipaka wana batika boy babi mutu akomona ngai te bazo sa siko makambo nyonso na butu butu bazipiki elongi na bango. La nuit il force les maisons, les jours il se tient enfermé. Bango basaka musaka butu butu soki tongo etani jour ye bakangami baosa eloko te mais bango batravaka butu butu butu. Or Jésus a dit dans Jean 9 verset 4 à 5, la nuit vient où personne ne peut travailler. Il faut que je fasse, tandis que les jours, les œuvres de celui qui m'a envoyé. La nuit vient où personne ne peut travailler. Or la nuit, des bangos se forcer, ba fungo la porte pour être basa la musala. Mais ceux qui moye, ceux qui tongo etan, baboy ko sala musala. Elingi kolobani. Bato ebele baza na kati na ignorance na makambo ya Nzambe balingi basala musala na kati ya ignorance balinga mikati na nkolo tango azosala musala na kati na ignorance azokumba pe bato ya ignorance bango nyonso bokeka na kati na ignorance boke na butu butu botambola butu butu siko na butu wana basi babombami deja liboso ya Nzambe baomona na liboso ya Nzambe te babatami wapi na banzete nzete nini. Jean 1 verset 46. Nzete nini bato bazobombana akoyebisa nga nzete yango ezalaka wapi. 46 elobi boye. Nathanaël dit, peut-il venir de Nazareth quelque chose de bon? Philippe répondit, viens voir qui? Jésus, qui est la lumière. Jésus voyant venir à lui Nathanaël dit de lui, voici vraiment un Israélite dans lequel il n'y a pas de fraude. D'où me connaissais-tu? Nathanaël a dit Jésus, d'où me connaissais-tu? Lui dit Nathanaël, Jésus lui répondit, avant que Philippe t'appelait, quand tu étais sous les figuiers, je te vis. Quand tu étais sous les figuiers. C'est-à-dire, que batama nase ya nini ya nzete ya figue. Tango mutu batama na nzete ya figue, mbala moko soare ye. Po nzete ya figue, Jésus musala neko sani ko maudire yango. Ebimisa bambuma te. Ebimisa bambuma te. Ekoza na matiti. Bakasa ebele me bambuma ezate. Engi kobani. Bato balingi kosala makambo ya Nzambe, balingi bakota makambo ya Nzambe, ba témoignage kilikili, mais soki otali bambuma, mbuma ya malamu ezate. Bolingo ezate, kime ezate, pe ezate. Bonté ya Nzambe ezate, so contrôler ba fouiller ya Nzambe ezate. Mais on mona kaka kuna mutu njete telemi, alléluia, alléluia, alléluia na Yesu, Yesu azamo konsi, Yesu biloko nyonso wana balinga mikati na nkolo ezopesa Jésus sikoyo kanda pese bato bazokende kaka toujours na basoir tongo ezate yango wana nde bolanda chaîne na biso awa tozoyebisa bino nyonso bozolanda soko boyi kotosa makambo tozoloba okufa okeli felo po boyebi bwanya Nzambe alinga yango. Dieu aime la connaissance. Yango tozo senga na bino bokotisa bon makambo na mutu na bino bosalela ngo. Botika ko bata manase ya banzete. Nzete nini? Matthieu 7:15. Nzete nini? Matthieu 7:15. Gardez-vous des faux prophètes. Il vient à vous à vêtements de brebis, mais au-dedans d'eux sont de lourds ravisseurs. Vous les reconnaîtrez à leurs fruits. Qu'est-on le raisin sur les épines ou des figuiers sur des charbons? Tout bon arbre porte de bons fruits. Tout bon arbre porte de bons fruits. Banzete nyonso malamu ebotaka bambuma nini malamu. Soki ya solo batu bazobata na banzete, il faut tomona bambuma ya malamu kokokisama. Mbuma ya malamu eza mbuma nini? Parmi ba esprit ezalaka na ba fruit nango. Ba fruit esprit to yebi na Galate 5:22. Amour il faut ezala. Mais wapi amour? Bolingo ezate fruit ya liboso yango wana. Bato bazana bolingo te.
premier fruit oyo nzambe atalaka na nzete amona nano amour du prochain. Tout bon arbre porte de bons fruits, mais les mauvais arbres portent de mauvais fruits. Un bon arbre ne peut porter de mauvais fruits, et un mauvais arbre porte de... Un bon arbre ne peut porter de mauvais fruits, ni un mauvais arbre porte de bons fruits. Tout arbre qui ne porte pas de bons fruits est coupé et jeté au feu. Siko ba arbre wana ezobimisa jamais ba mbuma malamu. Mbuma malamu eza parmi ba fruits de l'esprit oyo nzambe azotia. Mais okomona na ba église ba mbuma malamu ekoma okabela bato ba moto. Ba église ekomi mbuma malamu kosalisa bato ba fête ya mariage, et puis so osalisi mutu fête ya mariage balapise bobiso ka olongwe na église oyo pa osesu na nzambe te. Est-ce que parmi ba fruits de l'esprit mariage eza na kati? Eza te. Parmi ba fruits de l'esprit est-ce que moto eza na kati? Eza te. Balinga mikati na nkoto tiko sakana na nzambe, totosa nzambe, tozongela nzambe azana bomoi. Posa na ezali ete biso nyonso tolongwa na pokwa, tolongwa na soir, tozonga na tongo. Même Jésus akosekwa te soki tongo etani te. Soki olingi Jésus asekwa, il faut tongo etana. Jean 20. Le premier jour de la semaine, Marie de Magdala se rendit au sépulcre dès le matin. Azokene na lilita na tongo. Mais lelo esalema isu bongo te. Bato baoki kokende pa Jésus balukaka tongo te. Balinga te bakutana na Jésus ya tongo, balinga kokende na Jésus ya soir. Babi Marie azokende na lilita na tongo. Le premier jour de la semaine, Marie de Magdala s'est rendue au sépulcre dès le matin. Comme il faisait encore obscur, et elle vit que la pierre était ôtée du sépulcre. Soko na tongo, ndio komona libanga basali nini balongoli. Oh, libango balongola ki wana yango nde libanga ezaki ko empêcher Jésus asekwa. So balongoli Jésus libanga te akosekwa te. Soko longoli libanga na kati na Jésus te akosekwa te. Zomo mesiko lelo bato baolingi kokende na epa ya Jésus. Bazo kende pa ya Jésus baoluka tongo te. Baoluka tongo te. Mukanda ya Jean 11 verset 41. Ils ôtèrent donc la pierre. Ils ôtèrent donc la pierre. Et Jésus leva les yeux. Tango balongoli libanga, nde Jésus siko atomboli miso. Po soki bolongoli libanga te Jésus otombola miso te. Ils ôtèrent donc la pierre. Babi tango akena na lilita bakoti libanga elongwe. Balongoli libanga mbala moko Jésus atomboli miso amoni. Balinga mikati na nkolo kotombola miso likolo eza pasi po libanga ezipiki. Bato basi bakomi mitema mabanga, longola motema libanga po Yesu atombola miso amona yo. Motema ekomi kayu, mateya nyonso bazote eza kwa tozoloba eloko te. Or mateya ezote ma esengeli Jésus atombola miso amona likolo, asolola na tata na ye po ete likolo na yo ebonga. Donc, ils ôtèrent donc la pierre et Jésus leva les yeux en haut. Jésus c'est quoi opportunité ya komatombola miso likolo et dit Père, je te rends grâce de ce que tu m'as exaucé. So bato longole libanga atomboli miso likolo nde tata na ye a ko exaucé makambo ye azanango posa balinga mikati na ko lingi koloba nini. Kotombola miso likolo ya Jésus ezande liloba. Liloba ya Nzambe foto mema yango na batu na lolenge ya makanisi ya Nzambe.
tango tokomemisa bato maloba ya nzambe na makanisi ya nzambe nde Jésus sikoyo akomona nzambe oyo eza makanisi ya nzambe po ete makanisi wana esala exécuter makambo nyonso nzambe alobango mpona bomoi ya bato. Mais sikoyo bato baza batia bapierre batia bamabanga bakoma matema mabanga balingi su koyoka te, bato bakoma baincrédule balingi su koyoka te. Sikoyo bakangi matoi na bango moye susu bayoka eza te, bakangi mitema moye susu Jésus akota eza te, bakangi miso moye bamona Jésus eza te. Pierre wana eza ti lelo ezali moye balongola ngo eza te po tongo etana bato balongwa na butu batika kotia elikia na banzete. Nzete nini? Baprofete ya lokuta, baprofete ya lokuta bazipiki bato miso po ete bamona nzambe te, oro baza na bambuma ya malamu te, bazopesa mpe bato bambuma ya malamu te, bazopesa bato bambuma ya kopola. Eglize ekoma esika ya barankine, esika ya baene, esika ya bagroupe, esika ya kotombolaka bato, kotombolaka bapaster. Nzambe kokitisaka ye na se, nzambe akomi kamarade na bango, nzambe akomi ka nzambe epesa ye, nzambe epesa ye, nzambe epesa. Respect ya nzambe eza te ka apesa yango. Nazoyebisa bino nde bolanda chaîne oyo boyeba ete tokomi na temps oyo ya kolongola bamabanga nyonso, mitema mabanga, po ete nzambe moko atia Jésus Christ oyo mpe aza libanga na ye. Po Jésus mpe alobi sur cette pierre je bâtirai mon église. Ye mpe aza na libanga na ye, ye mpe aza na makambo na ye oyo esengeli atia. Eza te kaka makambo na yo, makambo na yo, makambo na yo, makambo na yo, kolelalela makambo na yo, makambo na yo, makambo ya nzambe olingi te. Yango wana baningami kati na nkolo tokomi na temps oyo esengeli biso nyonso ndenge tozolinga nzambe asala, ndenge tozolinga mboka na biso topesa yango na maboko ya nzambe, totikela mpe bomoi na biso nzambe akamba yango. Eza te kotikeli mboka nzambe yo moko siko bandi okamba mboka yango. Bozongiseli nzambe mboka me bino moko bokomi siko banzambe bongo te. Botikela ye atia mabanga na ye, atia boyebi na ye, atia bwanya na ye, a exécuter baposa na ye na kati ya bomo ya moko na moko. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et qui ne fait suivre aucun chagrin. Oyo eza chaîne na bino hein. Tozolinga totika bino te ndenge tozokota na bino na 2021. Bozolinga nzambe asala akosala te soki bino moko boza banzambe. Soki bino moko boza bozo régner. Et régner na ekozala te. Boko servi de maître te. Yango wana nazosenga na bino bato bozolanda biso na ngonga oyo bolongola nano mabanga, mitema mabanga, mitema incrédulité. Ozolinga nzambe asala entre temps libanga wana bazolongola ngo te. Or tongo nyonso il faut libanga esani balongola nano Jésus liloba ya bomoi esala musala na ye elongwa na sepulcre, elongwa parmi bawa, elongwa parmi ba biloko ezo fonctionner te, ekoma biloko ezo fonctionner, ekoma biloko ezo pesa vie. Esa tikaka Bible tangi kaka kotanga kaka bitangela tangela etika l'histoire yo moko vie nango ozo vivre ngo te. Nzambe azo recommander biso tozala ba santo, mais yo lobi mo santo azalaka te, pe ozo se pomonete ke mo santo azalaka te. Yo poza kolinga mo santo te yango ozo sala poto. Baninga mikati na nkolo, c'est le moment ya kotika kolongola mabanga po ete tongo etana kolela pe esila tokota siko na kati na esengo to banda ko sepela, tout le monde a sepela. Nakanisi soki tosali bongo te Yesu akosekwa te, le tombo ekozala vide te, libanga pe ekozala kaka wana
pe incrédité ko zalawana souffrance ko continuer kaka pe boko bandaka kolela Nzambe ane za ane sili osali eloko te ane pe oyeye ane wana pe sili osali pe eloko te. Psaume 52 botanga Bible yo pe simba Bible na yo. Psaume 52 ko banda tana premier verset. Boyeb sabana na bino ya ba jeune tanango tanya bango yango. Au chef des chantres, cantique de David. L'occasion des rapports que Édomite vint faire à Saül et en lui disant, David s'est rendu dans la maison d'Achmelech. Pourquoi te glorifies-tu de ta méchanceté, tyran? La beauté de Dieu subsiste à toujours. Dans verset 3. Pourquoi te glorifies-tu de ta méchanceté, tyran? La beauté de Dieu subsiste toujours. Ta langue ne vante que malice. Comme un rasoir affilé, fourbé que tu es. Tu aimes le mal plutôt que le bien. Comment ni batu bazolinga kaka mabe olia kolinga malamu. Tu aimes le mal plutôt que le bien. Les mensonges plutôt que la droiture. Batu bazo kolinga kaka mensonge butu soir pourquoi nde batu balingi. Tango ya mabe wana nde batu bazolinga yango. Tu aimes toutes les paroles de destruction. La langue trompeuse. Omoni place batu bafandi na se ya banzete. Makambo oyo nde balingi. Place batu bazo kosa bango. Nzambe alakisi ngai, Nzambe alobi, mbulo eza ya yo, 2020 yoyo ezalaki ya yo. Esilika aboye, omoni pe eloko te ozwi pe te, mais ekomi susu Nzambe okondima muke. Eza kondima muke te, yo nde olingi makambo alokuta mingi. O adore yango bazo kosa kaka yo, pe bako kosa yo susu na 2021. Pourquoi? Parce que olingi mingi kufanda na se ya banzete, olingi mingi soir, olingi mingi nuit, ozolinga kokoma na tongo te, olongola motema libanga de façon que Jésus atala likolo amona tata na ye, ape sa prière makambo na ye kokisama. Kaka shokobondo shikoboro shikakaba na kosili sango bo mbambule zole ka ezo kende kosila likamoko ezo sale mate. Sikoyo ozomona Nzambe akomi camarade na yo. Tu aimes toutes les paroles de destruction, la langue trompeuse. Aussi Dieu t'abattra pour toujours. Il te saisira et t'enlèvera dans ta tente. Yamoni batu bazokufa ka bikufela. Yamoni Nzambe siko akomi kobonga batu na ba coronavirus atindi coronavirus batu bakufa ka ndengwana. Tante na yo ezokende ko détruire moni boy nazalaki naza pembe nazana kitoko na ngai na kitoko esa tante na yo. Okomi ba fiere kiliki tante wana Nzambe ko détruire yango. Aussi Dieu t'abattra pour toujours, il te saisira et t'enlèvera de ta tente et il te déracinera de la terre des vivants. Il te déracinera à longolo na misisa na misisa. Tala boke bana Nzambe. Les justes les verront et ils auront de la crainte. Bato bazana juste bakomona yango pe bakobanga Nzambe. Et ils feront de lui le sujet de leur moquerie. Voilà l'homme qui ne prend pas Dieu pour protection, mais qui se confie à ses grandes richesses et qui triomphe dans sa malice. Moni bato baza komi kuwa na ba ngana za mbanga ngana Nzambe albi au détruire au déraciner yo. Et moi je suis dans la maison de Dieu comme un olivier ferdois. Ah nazolo ba makambo yo eza makambo ezole kate eza makambo zo salem nazo ebisa bino mingi bozolinga bozongisa mboka na maboko ya Nzambe. Nzambe pa ofanda kimia ta bando tukisa milimo na bino po bolongola mitema mabanga po so bolongola mitema mabanga te akwatake bino azana force na yo
La force n'est pas yango izoya na liloba na ya 3e testament pona kolakisa bino nzela ya Nzambe. Oya ko boya ko sibira yango. Po bolingi mingi kofana na se ba nzete oyo eza ba prophète na bino ya ba mbikudi, ba magicien, ba marabout. Ba koma lelo ba pasteur, ba nini, bolingi Nzambe te. Yango wana tango zoyo ka chaîne oyo ezo lobelo makambo solo solo soit décision kabwana déjà na banzete wana kata yango. Matthieu 3 verset 10 elobi le cogner est mis à la racine des arbres, toute plante que mon père n'a pas planté va déraciner. Yango wana bino bato bozolanda Nzambe asunga bino, Nzambe amona bino, Nzambe apamba bino, Nzambe akanisela bino, etikala bino na kombo na Yesu Kristo. Amen.